Mais ntango ozali na kati ya communauté e ozali na droit na yo ya koloba nakufeli un tel, nakufeli. Bonjour mpe bonsoir bandeko na ngai Lisolo ya Congo. Lelo na émission, lelo naye koloba kaka makambo ya communauté oyo esangisaka bongo Bacongolais na mboka bapaya. E mingimingi nazali na mboka Ohio, Columbus, awa na kati ya États-Unis. Nde kaka place na kolobela bosolo, bosolo ekosikola bato. Importance ya communauté ezali nini? Kaka na émission oyo, mpo na nini esengeli koluka communauté na yo? Kaka na émission oyo, mpo na nini communauté esengeli mpe aluka biso? Kaka na émission ya lelo, Lisolo ya Kongo akoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. RD Congo bomoko, tozali bomoko kaka mpona koloba bosolo, totindika baoyo balingi bongo komema makanisi na biso liboso, totindika bango bamema makanisi na biso liboso, po te lobi balobela Kongo oyo ya elonga, Kongo ya makasi. Ezali bongo bandeko na ngai ya Lisolo ya Kongo. Lelo naye koloba makambo ya communauté. Communauté ezali eloko moko ya motuya na bamboka nyonso tokokende ya bapaya. Na bamboka nyonso okokende, eloko ya liboso kotuna: Bakongole bazalaka kote oyo te? Bakolakisa, babitala lisanga Bakongole yango wana. Mais mpona koyeba lisanga ya Bakongole yango wana, esengeli bango mpe bapusana pembeni ya bandeko na bango Bakongole, koloba: tala biso communauté nde baoyo tomonani miso na miso, tosololi. Bandeko, nazali na mboka Ohio, Columbus. Nalobaki na koloba importance ya communauté. Communauté ezali bongo lisanga ya Bakongole basangani, bapesani makanisi mpona kosunga bongo bandeko na biso Bakongole. Bandeko, kozala na kati ya communauté ezali eloko moko ya motuya. Nakopesa ndakisa mpo na nini ezali eloko ya motuya. Boyebi, barelation na biso mingi esukaka bongo na bisika na biso ya misala. Okomona nga lelo nakoki kokufela tata to mama, mais ntango bakosala cotisation, ezali bafans na ngai nde bakosalela nga cotisation, bafans na ngai nde bakosalela nga cotisation. Soko nazwi problème, bafans na ngai nde bakosalela ngai cotisation to mpe baya kotala ngai na ndako. Bandeko, tandis que na kati ya communauté neti ya Baohio awa, tokoki kozala ba 3000 personnes, mais na kati ya communauté okomona bakozala na bango mpe ba 200, ba 100, ba 50. Eza kosala pas même 10% ya nombre ya Bakongomani oyo bazali na mboka Ohio. Ezali ndenge moko mpe na bamboka ya France, ezali ndenge moko mpe na bamboka Belgique, ezali ndenge moko mpe baplace inso Bakongolais bazali. Mais nalingi koyebisa Bakongolais eloko oyo: communauté ezali eloko ya motuya. Communauté, ntango esi etie bastructure nango, esengeli vraiment tosala effort, toadhérer. Okoki kokufela mama, okoki kokufela tata, mais soko communauté na yo bayebi, bakosalela yo cotisation elamu, mpo te yo mpe ocontribuaka. Contribution na yo yango nde ezali kosala lisungi na yo. Nakoyebisa yo lelo bosolo, bosolo ekosikola biso. Lisungi, contribution na yo na kati ya communauté nde lisungi na yo, nde lisungi ya bandeko na biso misusu. Lelo, ndenge nautaki koloba, okufeli tata to okufeli mama, bafans na yo bakokanisa: tokoki kopesa ye combien? Bafans na yo bongo, baoyo balingaka yo, batie bato choc, batie bato choc, totie bongo ba 20, ba 15, kaka ndenge bapeselaka yango. Mais tandis que communauté na yo ekoki koloba boye: soko ocontribue na 100 $ par an to 50 $ par an. Nayebi te, ça dépend ya mboka na mboka. Mais ntango ozwi problème oyo, obungisi ndeko na yo ya motuya, okokende pembeni ya communauté na yo, communauté wana ekosunga yo. Okoki kobungisa mwana na yo, mwasi na yo, mama na yo na mboka oyo yo ozali, mais ntango communauté akosangana, ntango akopusana epa na yo, bandeko, bokozwa solution. Nalobaka bosolo, bosolo esikolaka bato. Communauté na yo ekosunga yo ntango mosusu. Nalobi ntango mosusu nakozwa bongo mosala, ntango mosusu nakos'intégrer. Makambo oyo mitunaka, baquestion miyike, communauté na yo akoki bongo kosunga yo. Nakoloba lelo bosolo, bosolo ekosikola bandeko na biso, bandeko oyo bazali na kati ya entreprise awa na mboka Owayo. Esengeli tosensibilisane, tosala wana de bouche à l'oreille, koyebisa bandeko: communauté, tala, ezalaka place telle, communauté ezalaka place telle. Esengeli tosangana ata mokolo moko mpona koloba esengeli tosala nini, contribution na biso, mosala nango nini. Nga nayebi soko tozali kotuna na mituna wana bisika biso tozali, bandeko, tokosala Kongo bomoko ya makasi, tokosala Kongo moko ya makasi na mboka bapaya. Ezali bongo nakoloba bosolo, bosolo ekosikola bandeko na biso. Tokoki mpe komituna, tomituni kaka, mais bato mosusu mpe basi bakufela baboti bongo. Mpo na bango, ntango contribuer na moto oyo akufeli tata to moto oyo akufeli mama, parce que baza na batata na bamama. Sikoyo moto oyo akufeli tata, moto oyo azali na tata te, azali mpe na mama te, moto wana mbongo na ye na kati ekosala nini? Motuna wana mpo na nga ezali mituna oyo esengeli totunana. Yango nde nalobaki mpe na koloba na bacommunauté mosusu boye: deux membres ya famille, papa, mama, soko bakufi, communauté akoluka asunga libota wana. Eza ndenge moko na moto azali na tata te, azali na mama te. Communauté esengeli mpe atya deux personnes bongo na membre wana oyo bazali ya motuya. Ntango mosusu mpe likambo okoki kokweya, azali na tata te, azali na mama te, bakocontribuer yango wana. Nakosenga na bandeko na nga bakongomani, toluka place communauté ezali, toluka bango, tosangana, totya mosolo na biso. Soko contribution ezalaka bongo, tocontribuaka, ekosala makasi ya communauté e communauté ekokende liboso. Ezali bongo lelo naye kolakisa badanger boni oyo soko moto azali na kati ya communauté na ye te, ekoki kokomela ye. Bandeko, bato misusu, ntango bozali na likambo te, wana bozali bacamarade, bozali baninga, mais ntango likambo ekweyaka, akimi yo. Na moment wana okomona otikali yo moko. Or soki ozalaki mpe membre na kati ya communauté, communauté wana ekopusana, elakisa bango lolenge nini yo ozalaka, lolenge nini yo otambolaka. Tokoki mpe communauté mpe ekoki kosalela yo oyo ezali ya motuya kaka mpona basunga yo. Nakoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Na mboka bapaya, bafani bazalaka te. Na mboka bapaya, il faut kozala lisanga, lisanga moko, makanisi moko, mpo te kosunga bandeko bakongomani oyo bazali na mboka bapaya bakende liboso. Ezali bongo nakoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Lelo naye kolobela communauté oyo ya bacongolais bazali na mboka bapaya, e mingimingi na mboka Ohio, Ohio Columbus. Columbus oyo ezali na bazip code ebele. Awa nde kaka place nalobaka bosolo, bosolo esikolaka bato. Esengeli vraiment. Bandeko na biso oyo bakolanda emission oyo, babenga, bayeba communauté bakotaka ndenge nini, bayeba communauté etravayaka ndenge nini. Ezali bongo, ezali bongo. Sans communauté, tokoki na biso kosala bacotisation oyo nyonso tolingaka wana kaka mpona nazali fan na ye, kaka mpona azali pire ngai. Me bato wana oyo balandaka bato, ah, un tel akufeli, tocontribue mpo na ye. Me soko moto mosusu ya ngambo na ye azwi problème, azalaka fan na ye te, akocontribue mpo na ye te e akolandela makambo na ye te. Me communauté atalaka fan te, master te, pire te. Na kati ya communauté azali kozwa bino nyonso lolenge moko, lolenge moko. Yango nde nazali kosenga na bandeko na biso bakongomani. Awa ezali lisolo ya Kongo, nalobaka bosolo, bosolo esikolaka bato. Awa nde place kaka nazali koloba bosolo. Bandeko oyo nanu bakenda komikomisa na bakominote na bango te, bakende komikomisa, bakendaka mpe kokontribue, ezali ya motuya. Atako tokendaka réunion te, mais contribution na biso na bakominote na biso ezali ya motuya. Makanisi na biso na bakominote na biso ezali ya motuya. Mpo na koprotege mosolo na biso na bakominote na biso, esengeli tozalaka wana. Ntango mosusu topesana lolenge nini, topesana batoli lolenge nini tokoki kobatela mbongo oyo de génération à génération. Kongo ezali eloko mosusu, mboka bapaya mpe ezali eloko mosusu. Awa basakanaka na leta te, awa leta bangisaka. Yango nde nakoyebisa bino, eloko ya motuya tozala lisanga, eloko ya motuya tosensibilize mpe bandeko na biso bakongole mpona koluka communauté na biso, kozala membre. Nayebi mituna ezalaka: sikoyo nakokende kosala nini soko sikoyo nakufeli leki na nga? Mais soki okufeli leki, ozali na tata te, ozali na mama te, cotisation balingaki kosalela yo ntango olingaki kokufela mama, tata, bazwi bapesi yo te. Ezali bongo. Nakoba bosolo, bosolo ekosikola biso. Ezali bongo, kaka makanisi, ezali kaka makanisi. Lelo okoki kozwa mpe problème na foyer na yo, okoluka pire yo te. Ntango mosusu mpo ozalaki na mosala wana, bafukusi yo to mpe balongoli yo, omoni ke kuna okoyebana te nani moto akosalela contribution, mutu te. Me ntango ozali na kati ya communauté e ozali na droit na yo ya koloba: nakufeli un tel, nakufeli un tel, toyebi ndenge nini tosalaka yango. Yango nde kaka naye koloba bosolo, bosolo esikola bandeko na biso. Ezalaki bongo wa bino Lisolo ya Congo. Azali awa na mboka Ohio, Ohio Columbus. Columbus ezali bongo na bazip code ebele. La vérité et la vérité vous affranchira. Napesa mbote te, nazali koba te na kopesa bongo mbote. Napesi mbote epai ya Chibanda oyo azali bongo président ya communauté congolaise. Napesi bongo mpe mbote na Nike Tumbu oyo ya papa Bobi. Napesi mpe Irene Mena oyo ya papa Fabrice mbote. Napesi Lina Batantu oyo ya Mika Pasua, napesi ye mpe bambote. Bazali bongo na mboka Ohio. Nabosani te République démocratique du Congo, kuna nde ezali makasi na nga, kuna nde place na ulama Bandalungwa, commune na ngai Kirsiville, ezali nde place na uta. Ezali bongo mpo na lelo, nasuki awa. Tokutani mbala nsima mpo na kopupola mpe koloba kaka bosolo. Bye. Lisolo ya Congo. Bo s'abonner, bo liker sur YouTube na.